That is a very special chapter. Ça, c'est un chapitre spécial. Our Lord Jesus began with Moses, the Psalms, and all the prophets. Notre Seigneur Jésus commence avec Moïse, les psaumes et tous les prophètes. And shared with two disciples that all had been fulfilled. Et il partagea avec les deux disciples tout ce qui s'était accompli. And then he opened their understanding to know the scripture. Alors il ouvrit leur entendement afin qu'ils comprennent les Écritures. Not to interpret the scripture. Pas pour interpréter les Écritures. To know the scripture in its fulfillment. Mais pour connaître l'Écriture dans son accomplissement. In Luke 24, dans Luc 24, verse 50 and 51, versets 50 et 51, our Lord blessed his disciples, lifting his arms above them. Seigneur bénisse les disciples en levant ses mains sur eux de and before their eyes he was taken into et glory. sous leurs yeux il fut enlevé dans la gloire. In Acts chapter 1 verse 11 we're told, Acte 1 au verset 11 il est dit, the same Jesus who was taken from you into heaven, le même Jésus qui fut enlevé d'entre vous vers le ciel, will come in the same way. reviendra de la même manière. The same Jesus Christ. Le même Jésus-Christ. Not the teaching, Pas un enseignement, but in reality. mais une réalité. The same Jesus Le même Jésus who died for us, qui est mort pour nous, who rose on the third day, qui ressuscita le troisième jour, was with his disciples for 40 days, était avec ses disciples pendant 40 jours, and was taken into et il glory. fut enlevé dans la gloire. The same Jesus Le même Jésus will come in the same way, reviendra de la même manière, in the same body. dans le même corps He went up, dans lequel il monta, he will come down, il reviendra dans le même corps. and we shall be changed. Et nous serons transformés. We shall receive a resurrection body, Nous recevrons un corps de résurrection. and we shall be like he Et nous is. serons tels qu'il est. He is the Son of God. Lui, le Fils de Dieu. We are the sons and daughters of God. Et nous sommes les fils et les filles de Dieu. God has a great plan, Dieu a un plan merveilleux. and this plan of salvation now comes to fulfillment. Et ce plan de salut arrive maintenant à son accomplissement. Just a few words about Israel. Seulement quelques mots concernant Israël. Brother Branham said, Frère Branham disait, if you wish to know the time of the day, look at your watch. si vous voulez connaître l'heure du jour, regardez à votre montre. If you wish to know the day of the week, look into your calendar. Si vous voulez connaître le jour de la semaine, regardez à votre calendrier. But if you wish to know how far Bible prophecy has moved on, Mais si vous voulez savoir combien les prophéties bibliques ont avancé, watch Israel. observez Israël. In the Old Testament, Dans l'Ancien Testament, in Deuteronomy chapter 4, dans Deutéronome 4, from verse 27 to 30, du verset 27 au verset 30, the Lord said through the lips of Moses le Seigneur dit par les lèvres de Moïse that he would scatter Israel among all the qu'il nations. allait éparpiller Israël dans toutes les nations. In Isaiah chapter 14, Dans Ésaïe 14, verse 1, God says, verset 1, Dieu dit, I will bring them back from all je nations, les ramènerai de toutes les nations and I will plant them again into their own et soil. je les planterai à nouveau dans leur propre terre. In the prophet Jeremiah, Dans le prophète Jérémie, chapter 31,
chapitre 31, Okapona tukumisatu na liboso. from verse 1 to 10, du verset 1 à 10, Kopanda mulongo na yambo kino zomi. we are told that God will gather his people again. il nous est dit que Dieu rassemblera à nouveau son peuple. Elubami na biso ete nzambe akosangisa lisusu libota na ye. Also in the chapters of the prophet Ezekiel, Et aussi dans les chapitres du prophète Ézéchiel, Pe lisusu na kati ya mikapo ya mosakoli from Ezekiel. chapter 36 to chapter du 39, chapitre 36 à 39, Kopanda mokapo na tukumisatu na motoba kino tukumisatu na we libwa. are told in the prophecies of the scriptures il nous est dit dans les prophéties de l'Écriture Balobeli biso kati na bisako ya makomi. that towards the end of days, Israel will be back in the que homeland. dans les derniers jours, Israël sera de retour dans sa propre terre. Ete na mikolo na suka Israel akozala lisusu na kati na mabele na ye. In Hosea chapter 6, Dans Osée 6, Na kati na Hosea motoba. we read like this: nous lisons ceci. Tokotanga boy. Come, let us return unto the Lord, Venez, revenons au Seigneur, Boya tozonga epai na nkolo. for he has torn us. parce qu'il nous a blessés Kwete ajokisaki biso. He will heal us. et il va nous guérir. Pe ya kokausa mpota. In verse 2 we read, Au verset 2, nous Molongo na lisons, mibale totangi. after 2 days, après 2 jours, Sima na mikolo mibale. he will revive us. il va nous faire revivre. Ye akopesa su biso bomoi. In the 3rd day, Et dans le 3e jour, Pe na kati na mokolo wa misatu. we shall live in his nous presence. vivrons dans sa présence. Tokobika liboso na ye. One prophetic day, Un jour prophétique Mokolo ya lisakoli. like our 1,000 est years. comme 1000 ans pour nous. Ezali lokola mibukoto moko mpona biso. 2 days, 2 jours Mikolo mibale. like 2,000 years. comme 2000 ans. Lokola mibukoto mibale. For the same 2,000 years, Pendant 2000 ans, Na kati na mibukoto mibale. wherein the people of Israel were scattered among all the pendant nations. lesquels le peuple d'Israël était dispersé dans le monde entier, Katikati nango liboto na Israel lipalanganisaki kati na mokili mobimba. God is calling a New Testament church. Dieu a appelé l'église du Nouveau Testament. Amen. Zamba byangi eklesia bokeli na sika. Acts chapter 15, Acte 15, Lisala zomi na mitano. from verse 13 to 17. verset 13 à 17. Kobanda molongo na zomi na misatu kino zomi na sambo. Romans chapter 11, Romains 11, Baroma zomi na liboso. from verse 25. verset 25. Molongo na tukume na mitano. So now we see Bible prophecy fulfilled. Maintenant, nous voyons les prophéties bibliques accomplies. Sasa tuzali komona bisako ya Biblia The kokokisama. Jews were scattered for 2,000 Les years. Juifs étaient dispersés pendant 2000 ans. Bayuda bapalanganisamaki kati na mibukoto mibale. And since 1948, Et depuis 1948, Pe uta mubu ya tukumile na mwambe. after 2,000 years, après 2000 ans, Sima na mibukoto mibale. we again have a country called Israel. nous avons à nouveau un pays qui s'appelle Israël. Tozali lisusu na mboko ya byangami In Israeli. Matthew 24, Dans Matthieu 24, Na Matayo tukume na milei. verse 32, verset 32, Molongo na tukumisatu na mibale. our Lord says, notre Seigneur dit, Kolo na biso alobi ete. learn the parable of the fig tree. apprenez de la parabole du figuier. Bino bozwa mayele na lisese na mfigi. In Amos chapter 9, verse 10, Dans Amos 9, 10, Na Amos na libwa zomi. in the Old Testament, dans l'Ancien Na Testament, boyokani na kala. God compares Israel with a fig tree. Dieu compare Israël à un figuier. Nzambe azali kokalisa Israeli na nzete na mosuku. And Jesus said, Et Jésus dit, Pe Yesu alobi ete. when you see the fig tree come back to life lorsque again, vous verrez le figuier reprendre vie à Ntango nouveau, bokomona nzete na mosuka ezali kozwa su bwamo esika. then the time is near. alors le temps est proche. Boye ntango ebelemi. Even at the door, Même à la porte. Ata kutu na ekuke. this is fulfilled Bible prophecy. Ceci, ce sont des prophéties bibliques accomplies. Oyo ezali bisako na Biblia bikokisami. From 143 countries, De 144 pays, Ya bamboka kama yoko na tukumile na milei. the Jews returned to the promised land. les Juifs sont retournés dans la terre promise. Bayuda basili kozonga na mboka lelaka. Luke chapter 21, Luc 21, Luka tukumela liboso. verse 24 says verset 24 dit, Molongo na tukumela mile lobi. that the Jews will be scattered among all the les Juifs nations seront dispersés dans toutes les nations Bayuda bakopalanganisa makata mabota manso. until the times of the Gentiles would be finished. jusqu'à ce que le temps des gentils soit accompli. Kino ti ntango na bapagano ekokisama. My beloved brothers and Mes sisters, bien-aimés frères et sœurs, Balingami na nga bandeko bali pe basi. dear friends, chers amis,
baninga balingami This is God's time. Ceci est le temps de Dieu. oyo eyinde ntango na For nzambe God's people Pour le peuple de mpona Dieu. libota na nzambe to stop all foolishness, D'arrêter toute sottise. ya kotika buzoba nyonso to return to God. De revenir à Dieu. ya kozonga epai na nzambe. Satan is the author of confusion. Satan est l'auteur de la confusion. satana ye nde nkolo na mobulu. He will always take the word and also the statements out of Il context. va toujours prendre la parole et les déclarations hors de leur ye contexte. akoza obele liloba mpe maloba matatu libanda na likanisi na yango. Leave every word of God the way it is written. Laissez chaque parole de Dieu telle qu'elle est écrite. botika liloba nyonso na nzambe ndenge ekomami. Leave every statement Brother Branham made in the connection he was given it. Laissez chaque déclaration que Frère Branham avait dite dans la relation où elle avait été dite. botika liloba nyonso ndeko Branham alobaki na kati na likanisi oyo elobelamaki. As long every sermon was left in its original form, Tant que les prédications étaient laissées dans leur forme originale, ntango matei matikamaki lolenge yango eteyamaki. there was not a single problem. il n'y avait pas un seul problème. ata likambo moko ya kokoso ezalaki te. But when the specialists came, Mais quand les spécialistes kasi vinrent, ntango bato oyo balobi ete bayebi koleka bayaki. everyone was taking the things from the sermons chacun prenait les choses des prédications moko na moko azali kozwa bilei euta matei oyo to fit their own concept. pour mettre ça en accord avec leur propre compréhension. mpona kotia yango na boyokani elongo na bososoli na bango moko. The time has come. Le temps est venu. ntango ekoki. John chapter 7:38. Jean 17, 39. yohane zomi na sambo tukumi tatu na mwambe. If you believe in me, as the scripture says, Si vous croyez en moi comme les Écritures le disent, soki bondimeli ngai ndenge makomi mazali koloba yango. William Branham was a word prophet, William Branham était un prophète parole. william branham azalaki mosakoli liloba. and the word was revealed to him. Et la parole lui fut révélée. mpe liloba lifungomelaki epolele. But you must leave every message in the context it was preached Mais in. vous devez laisser chaque message dans le contexte où il fut apporté. bosengeli kotika sango nyonso na kati na likanisi oyo yango The eteyamelaki. misunderstandings are too many. Il y a trop de mauvaises compréhensions. masosoli ya lolenge ya mabe ezali mingi. Some say Certains disent moko bakoloba William Branham is Jesus Christ. William Branham et Jésus-Christ. william branham ye nde yesu kristo. Some say polygamy is permissive. D'autres disent que la polygamie est permise. basusu bazali koloba ete bondongo epesameli nzela. I emphasize the time has come Je mets l'accent, le temps est venu nazali kozongela to ntango ekoki return to the word of God. de revenir à la parole de Dieu. ya kozonga epai na liloba na nzambe. 1 Corinthians chapter 7 verse 2 says, 1 Corinthiens chapitre 7 verset 2 dit bakorinti ya mbomo kapo na sambo molongo na mibale elobi. let every man have his wife, que chaque homme ait sa propre tika femme ete mobali nyonso azala na mwasi na ye and moko. let every wife have her husband. et que chaque femme ait son propre mari. mpe mwasi nyonso azala na mobali na ye moko. Stop the confusion. Arrêtez la confusion. botika Stop all bontaba. the teachings which are not right. Arrêtez tout enseignement qui n'est pas correct. botika matei nyonso ezali malamu te. Take the word of God Prenez la parole de Dieu bokamata liloba na nzambe. and believe according to the scripture. et croyez conformément aux Écritures. bondima engebele makomi bazali koloba. God is in his word. Dieu est dans sa parole. nzambe azali kati na liloba na ye. His word is a seed. Sa parole est la semence. liloba na ye ezali momboto. Receive the seed of God's word. Recevez la semence de la parole de Dieu. oyamba momboto ya liloba na nzambe. Don't take the interpretation. Ne prenez pas les interprétations. bokamata te bandimbola na bato. There is death in the Il interpretation. y a la mort dans les interprétations. kufa ezali katikati na bandimbola There na is bato. separation in the Il interpretation. y a la séparation dans les interprétations. bokabwani bozali katikati na bandimbola ya bato. Return to God. Revenez à Dieu. bozonga epai na nzambe. Believe as the scripture says. Croyez comme les Écritures disent. bondima ndenge makomi bazali koloba. Then we shall see the unity. Alors nous verrons l'unité. boyi na ntango wana tokomona bomoko. Then we shall walk in the light. Alors nous marcherons dans la boyi na lumière. ntango wana tokotambola kati na pole. God's revealed word is the light. La parole de Dieu révélée est la lumière.
liloba na nzambe lifungola miyango nde And we pole should have true fellowship with God. alors nous aurons une véritable relation avec Dieu. oyo na ntango na tokozala na boyokani moko ya solo elongo na And true nzambe fellowship with one Et another. une véritable relation les uns avec les mpe autres. boyokani ya solo bamoko mpe na basusu May the blessings of Almighty God be with you. Que les bénédictions du Dieu Tout-Puissant soient avec vous. tikete mapamboli na nzambe na nguya nyonso mazala elongo na bino Many things would need to be said. Plusieurs choses devaient être dites. makambo mayike masengelaki kolobama Even baptizing in the Hebrew names like Joshua and so forth. Même baptisé dans le nom hébreu de Yehoshua. ata kobatisama na nkombo na bebele ya Yoshua If I would go to the Jews, Si je vais vers les Juifs, soki nakeye mpo na bayuda I would use the Hebrew language. je vais utiliser la langue hébraïque. nakoloba lokote na bayebele But as long as I'm with the Gentiles, Mais aussi longtemps que je suis avec les gentils, kasi ntango nyonso nazali na bato na mabota mosusu I use our language. j'utilise nos langues. nazali kosalela koloba makota na biso And William Branham, God's prophet, Et William Branham, le prophète de Dieu, mpe william branham mosakoli na nzambe he used the name of the Lord Jesus Christ. a utilisé le nom du Seigneur Jésus-Christ. asalelaki nkombo na nkolo yesu kristo Every baptism, Chaque baptême, libatisi nyonso every prayer, chaque prière, ondeli nyonso every miracle, chaque miracle, likambo nyonso all happened nyonso in the name of Jesus Christ, our nkombo na Lord. yesu kristo notre Seigneur. It was good for him. C'était bon pour lui, ezalaki malamu mpo na ye It's good for me. c'est bon pour moi, ezali malamu mpo na ngai It's good for us. c'est bon pour nous. ezali malamu mpo na biso Stop the confusion. Arrêtez la confusion. botika bontaba Believe the truth. Croyez la vérité. bondima solo God's word is the truth. La parole de Dieu est la vérité. liloba na nzambe nde solo Ye shall know the truth, Vous connaîtrez la vérité. bokoyeba solo and the truth shall set you free. Et la vérité vous affranchira. solo ekokangola bino One more experience Brother Branham had. Une autre expérience que Frère Branham avait eue. libiki mosusu oyo ndeko branham asalaki One time he went into the mountains, Un jour, il alla dans les montagnes mokolo moko akendaki na bangomba and suddenly 3 rainbows came up moving towards heaven. et soudain, 3 arcs-en-ciel apparurent allant vers le ciel. mpe mbala moko minama misato ebimaki And kendaka na lolo na he took likolo off his head, Et il enleva son chapeau. mpe alongolaki ekoti na ye and he stood there looking what is taking place. Et ce temps-là, observant ce qui allait arriver. mpe atelemaki wana na kotala malamu eloko nini esengelaki kosalema And the 3 rainbows merged into one big Et rainbow. les 3 arcs-en-ciel se mélangèrent et devint un grand mpe arc-en-ciel. minamo misato esanganaki ekomaki monama moko ya monene And the voice of the Almighty which shook the region Et la voix du Tout-Puissant bougea toute la région. mpe mongongo na mozwi na nguya nyonso elingisaki ngumba nyonso spoke these words. Disant ces mots, nakoloba maloba oyo Jehovah of the Old Testament is Jesus of the New Testament. Jéhovah de l'Ancien Testament et Jésus du Nouveau Testament. jehova na boyokani na kala ajali yesu ya boyokani ya sika Hallelujah! amen My beloved brothers and Mes sisters, bien-aimés frères et sœurs, balingami na nga bandeko bali mpe basi we are not following a religion. nous ne suivons pas une religion, tozali kolanda yamba songolo te We follow Jesus nous Christ. suivons Jésus-Christ. tozali kolanda yesu kristo And Jesus Christ is the Word. Et Jésus-Christ est la mpe parole. yesu kristo ye nde In the liloba beginning was the Au Word. commencement était la parole. na ebandeli liloba The azalaki same Word is at the end. Et la même parole est à la mpe fin. liloba moko oyo azali na suka Jesus Christ Jésus-Christ yesu kristo is Alpha and il est Omega. l'alpha et azali l'oméga. alifa He is the first and the Le last. premier et le oyo ya dernier. liboso mpe ya suka As he was in the Comme beginning, il était au commencement, ndenge azalaki na ebandeli so he's at the end. ainsi il est à la fin. bongo nde azali na suka I'm expecting a full restoration. Je m'attends à une pleine restauration. azali kozela litondi na bozongisamela makambo I'm maso expecting the blessings of God to come down. Je m'attends à ce que les bénédictions du Seigneur descendent nazali kozela ete mapamboli na nkolo makita Before the return of Christ, avant le retour de Christ.
Christ. ibosana bozongi na Kristo. Not only a message of Pas restoration, seulement un message de Kaka restauration, te sango na bozongi semene makambo but masi. the actual restoration will take place. mais la restauration elle-même prendra place. Kasi bozongi semene makambo yango moko ekokokisama. And I tell you right now, Et je vous dis directement, Pe na yebisi bino alima mbala moko. when the power will come down, quand la puissance viendra, Tango nguya ekoya. when we all unite under Christ, nous serons lorsque tous unis sous Christ. Tokozala bansa tosangani moko na nse na Kristo. forsake our own ways, Oublions nos propres voies, Tobosa na banjela na biso moko. our own plans, nos propres plans, Miango na biso moko. nos our own interpretations. propres Bandimbola interprétations. na biso moko. Because I tell you why. Je vais vous dire pourquoi. Nalingi kuyebisa bino mpona nini. Look into church history. Regardez dans l'histoire de l'Église. Botala na histoire ya The eklesia. Holy Spirit was falling everywhere Le Saint-Esprit descendait partout. Mulimu santo azali kokita bisika nyonso. since 100 years. Depuis plus de 100 ans. Uta mibuko koleka kama. We have all the Pentecostal movement, Nous avons tous les mouvements pentecôtistes. Tozali na ba mouvement nyonso ya ba pentecôtiste. but all have the different doctrines. Mais chacun avait une doctrine différente. Kasi moko na moko azaki na lilako na lekeseli na mosusu. The final outpouring of the Holy Spirit La dernière onction, effusion du Saint-Esprit Kopakolama na suka bokiti na mulimu santo. will not take place upon the mixed multitude, ne prendra pas place dans une multitude mélangée. Yango ekokita kozwe sika te na kati na bituluku na bato basangisami. because finally the sons of God must be manifested. Parce que finalement, les fils de Dieu doivent être manifestés. Kwete suka na suka bana na nzambe basengeli komonisa mapulili. So the power of God, Ainsi, la puissance de Dieu, Boye nguya na nzambe. the true Holy Spirit, le véritable Saint-Esprit, Mulimu santo ya solo. will come upon all of God's children viendra sur tous les véritables enfants de Dieu Akoya likolo na bana nyonso ya solo. who make up the bride of Jesus pour Christ. former l'épouse de Jésus-Christ. Muna kotonga mwasi na libala na Kristo. The bride of Jesus Christ does not commit spiritual fornication. L'épouse de Jésus-Christ ne commet pas de fornication spirituelle. Mwasi na libala na Yesu Kristo asalaka kindumba na mulimo The te. bride of Jesus Christ L'épouse de Jésus-Christ Mwasi na libala na Yesu Kristo. is the promised word manifested on earth. est la parole promise manifestée sur terre. Hallelujah! Alaka imonisa na mokili. I hope you believe it, J'espère que vous le croyez. Nazali koliki ete bozali kondima yango. and I trust you recognize the time we're living in. Et je crois que vous reconnaissez le temps dans lequel nous vivons. Pe na ndimi ete bozali kososola na ntango ka ntango tozali kobika. I'm not here to scare you, Je ne suis pas ici pour vous effrayer, Nazali awa te mpona kobangisa bino. but I must emphasize once mais je dois again, mettre l'accent sur une chose. Kasi nasengeli koloba likambo moko. the coming of the Lord is very near. La venue du Seigneur est très très proche. Koya na nkolo ezali penza pene pene. And as our Lord said, Et comme notre Seigneur avait dit, Pe lokola nkolo na biso alobaki. when you see all these things fulfilled, lorsque vous verrez toutes ces choses s'accomplir, Tango bokomona makambo nyonso ekokokisama. then you know alors vous saurez Boye na ntango wana bokoyeba. that the time is at hand. que le temps est à la fin. Ete ntango ekomi na suka. It's at the door. Il est à la porte. Ajali na ekuke. When you came here today, Lorsque vous êtes venu ici aujourd'hui, Tango boyei awa lelo oyo. maybe you had a few kilometers, peut-être que vous avez fait plusieurs kilomètres. Tango mosusu osali bataka mingi. but the moment you arrived here at the entrance, Mais le moment où vous êtes arrivé ici à l'entrée, Kasi na ntango oyo okomaki awa na ekoteli na bokoti. you were not only near, vous n'étiez pas seulement proche, Ozalaki kaka te pene. you were here. vous étiez ici. Ozalaki awa. You just needed to enter in. Vous aviez juste besoin d'entrer. Bozalaki na bosenga kaka ya kokota. Our Lord wants us to know it in this service. Le Seigneur veut que nous le sachions dans ce service. Nkolo alingi ete toyeba yango na kati na mosala na ye. His return is so near. Son retour est tellement proche Bozongi na ye bobelemi penza koleka. It's at the door. qu'il est à la porte. Nde ajali na ekuke. Any moment it could take place. À n'importe quel moment, cela pourrait prendre place. Na ntango nyonso yango ekoki kokokisama. May God have his way with us. Que le Seigneur puisse, que Dieu puisse avoir sa voix avec nous. Tikete nzambe asala nzela na ye elongo na biso. May the will of God be done
Puisse la volonté de Dieu être faite. tikete mokano na nzambe moko kisama. May we all believe according to the scripture. Puissions-nous tous croire conformément aux Écritures. Tikete biso nyonso tondima enge bene makomi May the masanto. word be the seed planted into our hearts. Puisse la parole être la semence qui est plantée dans nos cœurs. Tikete liloba ezala momboto molona mikati na mitema na biso. The life is in the seed, La vie est dans la semence. Bomoi bojeli kati na momboto. and it comes up. Et elle sort. Pe bojeli kobima. It's Christ in us, the hope of C'est glory. Christ en nous, l'espérance de la gloire. Azali nde Kristo kati na biso yeli ke na nkembo. Colossians chapter 1 verse 27. Colossiens 1, verset 27. Bakolose ya liboso molongo na tukumba na sambo. I close in saying, Je termine en disant, Nazali kosukisa na koloba ete everything God promised in His word chaque chose que Dieu a promis dans sa parole eloko leloko oyo nzambe asili kolaka kati na liloba na ye happens precisely as it was predicted. arrive précisément tel que cela fut annoncé. ezali kosalema penza ndenge yango esakolamaki. So it will be with the second coming of Ainsi en Christ. sera-t-il de la seconde venue de Christ. ekozala mpe bongo mpo na koya na mibale ya Kristo. The dead in Christ will rise first, Les morts en Christ ressusciteront premièrement, bawei kati na Kristo bakosekwa yambo and we who are alive shall be changed. et nous qui sommes vivants, nous serons mpe changés. biso bato totika na bomoi tokobongola nzoto And together we shall be taken Et up. ensemble, nous serons enlevés. mpe elongo tokonetolama. I don't see you for the last time. Je ne vous vois pas pour la dernière fois. nazali komona bino boye te mbala ya suka. I will see you again. Je vous verrai encore. nakomona lisusu bino. Hallelujah. Amen. If not on earth, I see you in heaven. Si ce n'est pas sur la terre, je vous verrai au ciel. soki ezala na mokili te nakomona bino na lola. Let us all stand for prayer. Levons-nous tous pour la prière. totelema biso banso mpo na libondeli. And before we pray, Et avant que nous puissions mpe prier, liboso ete tobondela we may all bow our heads, inclinons tous nos têtes, banso togumba mito na biso. open our heart, ouvrons nos cœurs tofungola mitema na biso and make a decision now. et prenons une décision maintenant. mpe tozwa mmeko sasa hivi To just believe what the scripture says. Pour ne croire que ce que disent les Écritures. mpona kondima bobele maye makomi majali koloba And believe it precisely the way it is written. Et la croire exactement de la manière dont il est écrit. mpe kondima yango alima lolenge yango ekomami. God watches over His word to fulfill it. Dieu veille sur sa parole pour l'accomplir. nzambe azali kosenza liloba na ye na ntina eta kokisa yango. If God's promised word is in you, Si la parole promise de Dieu est en vous, soko liloba na elaka ya nzambe ezali kati na mitema na bino He watches over you il veille sur vous ye azali kosenzela bino because of His word. à cause de sa parole. mpona ntina liloba na ye. And He will make His word a reality in you. Et il fera que sa parole devienne une réalité en vous. mpe akosala ete liloba na ye ekokisama na kati na bino. How many wish to be included in this prayer? Combien voulaient être inclus dans cette prière? boni balingi ete batange makati na To libondeli rededicate your life to the Lord. Pour dédier à nouveau leur vie au Seigneur. mpona kokaba lisusu bomona bango epai na nkolo. To walk with God Pour marcher avec Dieu. mpona kotambola elongo na nzambe under the leading of the Holy Sous la Spirit, conduite du Saint-Esprit. na nse na bokambami ya molimo santo according to the word of God. Conformément à la parole de Dieu. ele moko na liloba na nzambe. Every hand is up. Toutes les mains sont levées. maboko nyonso manetwa. Now we shall also raise our hands. Maintenant, nous allons aussi lever nos mains. sasa hivi tokotombola mpe maboko na biso. Our Heavenly Father, Notre Père Céleste, tata na biso ya lola in the name of Jesus Christ our Lord, dans le nom de Jésus-Christ, notre na Seigneur, nkombo na yesu kristo nkolo na biso. I pray for the whole congregation. je prie pour toute la congrégation. nazali kobondela mpo na lisango oyo mobimba. I pray for this city. Je prie pour cette ville. nazali kobondela mpo na